Mama e ebebi boya koyoka lisolo ya bolingo ya mwasi ya ndumba na kuluna. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Nada Musique. Oma make-up te mama botanga nde mwasi kitoko eza likambo na force te. Baya mikolo kaka kofinga biso bana mike na ba réseaux sociaux. Yaya, boa baya mikolo ata botie make-up omona makeko ezokweya kaka yango moko sika na age. Eh. So jeune fille baolingo fier fier ya makeko ekoma makokolo apokomi yango George obenganga kala olinganga awa olingani su te. Omona, omona. So na loba omona, oyo bato azala moto mabe. Bato oyo bauta message bazala mabe. Bonjour boss. Yo yo moto loba moto loba tini. Ondi mte benda ba client boss, so nasali mwa TikTok boye mwa mwa selfie, après air bato baotuna yango tele yango ezala wapi nde baye ti boss. Na ntango numéro 0 bato bazala wapi? Biso na numéro 0 te 1 na 2. Ah, na e wana bato baza te na un moto aza te ka papa mwa mokusa auti obima bos ote na biso baclient mosusu bakotaka papa mwa otambola ye nga na be aseke mwasi ne azalaka onetaka mwasi mokusi na bi oyo puku obima na girafe ti hmm. donc coupe mwa eza ata na ntina te ngai oyo kutu bizo pamba epesama ndeni papa mwasi anga keboye ntango mwa basi etengama lokola moto abeli liboma ngai na bi oyo vraiment eloni papa ala eh, nade oui papa ezala nade nada nade nada nada ah. Soki nazwaki yo awa, nazwaki yo mpo otala mosala. Oui, boss. Nazwi awa te obanda kolandelaka bato soki aza molai to azala mokute to azala monene to azala moke. Bosi oza étranger, biso na Congo tolandelaka. Kanga monoko na longolo mosala. Limbisa patron. Hoteli ndenge omona ngo na tonga ko boye, hotel ezala vie privée ya moto. Moto mosusu alinga abombama bato bayeba ata azala wana. Moto mosusu ata aye na mwana moke etali yo na eloko te. Boss, parfois eloko mosusu oyebi te biso awa na kini neti nga bato bayebi nga na lokola demo ya contrôle donc okobomba vie privée no na oyeba yango kaka. Ah, soki olingi oyeba vie privée bato na longolo mosala. Limbisanga boss, limbisanga. Ata moto akoti awa kolandela te. So ata oyebi ye kanga miso yo mosala na yo twa mbo mbongo. Ata oyebi ye ofungola mato oyoka malamu. Biso na Nigeria baloba ukasana ineleke igeka basakana. Wana Nigeria baloba bongo. Ah. Se baba baba ukasani yaka ukete bese idebeke idebeke. Nade na longolo motala. Limbisa. Elingo loba mato eleka motu te. Donc kama mato eleka motu te toloba yango wana na Nigeria koma ukasani yama ukene. Ah. Kolandela vie privé ya moto te. Aya na mwana moke mokolo papa leki yo ozwa mbongo. Mosala na yo ezali okomi otwi kade etela bato okomi adresi na bango oyebi ndenge ezalaka okomi. Bon, s'il vous plaît, s'il vous plaît, bon, s'il vous plaît. S'il vous plaît, bon, s'il vous plaît. Omoni kama mosala oyo echanse nga nde bato bayebi nga bos nga na songisongi ya makila ah, olongwa mosala limbisanga limbisanga na otonga su te bos limbisa nga tata botinga songisongi mama na nga songisongi toko otonga moto to olandela va moto to yoka nani koma yokanga moto foto na kati ya hoteli moto aye na mwasi na ye yo okangi foto ndenge nini epo opublie opublie nakanga bafoto handicapé bos mobali aa na problème likolo nafingi bato yango te mpona nga mpe papa na nga azali na problème likolo mais mobali aye likolo mo eza na problème ta mwasi ya base monene mwasi azotambola base lokola cheval abeyi liboma ngai nabi oyo nzoko sikoyo baosuka ndeni bango mbali bolingo na kati kuna bosinga na bimi ofu nakanga foto nde nafungoli motu napemeli nakangi foto na poste etala yo na nini nade tala lelo etala mokolo ya tuka lai soki nakoyoka tutu likambo ya bongo to namona na konti na yo epe ozala toba otongo kaka na konti na yo tozala bami na mona limbisa bos na obloke yo limbisa bos na obloke yo pomona ah donc otala tutu te na osala te bos nayebisi yo ti bon na kozonga na midi po tosala bacote abimi nanu Boss leo olati kitoko eh. Ah, nga na ata lokola lobi nde olata obima esalite nga na binzambe ah, ah, moto azosukwama te kaka ume deja nalata ndenge nalata buto buto ezala mabe eloko olati lo mwa molai tala eloko mwa lokola likayebu na makolo nde tobanda oseka ngo na bakamarade na ngai naya na 15 ça va eh, boss oya boye na 15 heures hein? Merci. Yo monano ye awa okota a na basi ya mike oza marie yo kanisi po tolobaka te toza bazoba boso oya a na kini banigeria boya boteka bamontere na kipwanza oye ata motu lokola ngulu monene boye apo fanda ozwi mbongo osali hotel batongo te na otonga nyama na nigeria kuna banda osukola bibembe motu lokola morgue. Otongo awa oyebi nao biso te. Sia awa mpe ukeche nieke ukeche nieke. Soki bozali na banie na Nigeria kuna, fo tiango biso na motu kuche nieke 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 se. S'il vous plaît, ya na vie na nga. Oli ti oloba na nga ke yo ozala mwasi ya libala naboyaki mwasi ya libala na te bebe mpe na mobali yaka na posa ya mpe tofandi na chambre tozola makambo ya mwasi na mobali tomonaka na bababa nini yaka mpe bien te Chérie, oyebi nde nabimi boye natikali olamba te natikali oselo te mpo ani soki naye epa na yo te naomema nga oyebi sikoyo lelo nde Mais faut oyeba yango bien kobenga nga pamba pamba te naza mwasi ya mutu. Yeba o mwasi ya mutu te o mwasi ya bato o mwasi ya depe so mwasi ya mutu nde so mutu oko nga moko ti ye aza tolongoli Naza mwasi ya libala. Eh, bongo mpona okomisa mwasi ya libala funa bomala eh, nga okobima mpe oseka nga okobima kaka butu mo pene ebimi ebimi esanzami boye na récupere bana na longwe C'est bon, eza problème te. Nde tovanda bana te tokemba mwana okeyanga mo ntango ebenge nga nayebisaki eke na opia yo ah. toki kaka na pia yo oyo balukaka papa malobi mpe olobe te lelo na sanza lelo lelo vraiment bien sûr toki na pia yo yeba elaka lelo tala biso lelo na kulome fo nayeba ekesi te mpe swaka tokota bana sukola bana nga mistake Ngolo sepelisa mwana Je vous salue Marie, Marie pleine de grâce. Bonjour. Nazwa na yo te. Oh, nga nasolo yo te mama bino wene. Te papa, nayebi nayebi bino te bino nyonso eh. Namoni ye na mwasi nde natali ye nayobi ke couple esali bien. Eh, sentir. Ndo aboga ko mandefu kitoko boye nde nayobi na. Yo na beta kolula nga te mama bino asilikelo. Na chambre noire bien ya deluxe. Chambre à luxe. Ya deluxe luxe okota ngobene. Ba bino bino koka te. Donc faut chambre eza deluxe. Eh. Wana complexe à deux boye chambre à luxe balobaka bongo. Ah, bon bon ma wana eloko moko bien na kati. Eh, chambre yango. So okoti deuxième porte hein. Oyo azwa mbongo kuna to nde. Eh, funa yana tandi bo s'installer. Oyebi yo mpe maya. Eh. Tala. Nini yango boye te? Namona lela lela. Ela tiba. Ela tiba. So tiba tata ta pe. Moto na moto aza na vie na ye. Moto akufa likolo moninga seul moto akufela biso na ekulusu Yesu. Yoka nso Yesu azali ndeko na nga bayebisi nga Yesu akufi yo mpe kufa na nga na fi otola Yuda na banzi Yuda nga alia mbongo ya bato te. Ah, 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 ah. Nada. Boss. Ah. Reception ezalaka ndenge ya kati to libanda. Boss, reception eza eza na kati. Tina fanda libanda mpo na ozwa mpepe. Na mwasi nakoka étouffement te. Yo ofanda libanda wa mpo otala ba video na yo, otala ba selfie na yo, okipe motala te. Boss, na nauta kokomba kuna. Nafanda libanda awa mpo nakoka étouffement te boss. Étouffement yo yo étouffement mobali okoka étouffement te mpo na nini okoka. Boss, nga ata soutien ata caleçon nalataka te mpo na étouffement. Étouffement boss. Oh, olinga balakisa yo mpo comprendre ke biso na kinto wana ndenge mosusu tovivaka bo. Ah, yo okoma okangela kaka. Okangela te na s'il vous plaît, s'il vous plaît, so na bino mabe s'il vous plaît. Ah, naloba mpe na yo na ya na kenti ye mpo totala bakonzi natanga bakoma eloko moko etikenda wana namona bakoma moko eza likolo wana ano ya mitatu namona soki ngonda ngonda azala nani Bonsoir, question bête to ndeni boss. Ah. Natuna yo namona kombo kuna ngonda ngonda eza nani azala wa ngonda ya ya parce que ngonda oyebi ngonda ti oyebi ngonda ti ayaki ya vraiment na mobali bakoti na chambre bafuti mpe bakoti baselumuni mpe eloko bayelaki mpe basisi bakei bos ngonda kaka moko ti ayaki awa koti na mobali ngonda oyo nga na tuna yo ezala moto nayebi te to nayebi oyo ya mwasi na nga bos ngonda moko kaka oyo tozalaka ne awa eza ngonda ya mwasi no ya madame mwasi na nga ya mwasi na yo ya madame na yo nafandi awa un bon matin au équivalent de 14h ou équivalent de 15h avant 15h que tu sois de retour namoni o oh. Mobali mwa ye ah, aza lokola taba, suki salite, mandefu basili suki desordre, atie elamba ba prisonnier. Nga na bi o oh. Otiki madame ya boss akangi moyibi a ah, nataka o oh. Baye a ah, mwasi na mobali abi o o madame ya boss, mwasi ya boss nde nini akoma no kaka boye po alakisa nga na lever le rideau, aniati moyibi ana bisou a po babi Jésus Christ au Nazareth au kidnappé. Nde natuni promi nini, nataka kaka o e obike madame soki akoma osala baje lokwa ayokanga ayokanga soni eh? Ayokanga yo toni boyo aya na mobali ndenge nini nata? Boss, akoma osala baje lokwa ayokanga soni lokwa nini. Nga mpe natali ye kaka, nangi nayebise madame mwasi ya boss, okoya na mobali awa ndenge nini? Natomboka. Otomboka, ozala vigilant. Mais na raisonne, boss, yo uti ogangela yango, olobi hotel eza vie privée. Nono, oboma ngai. Yo olobi hotel eza vie privée, soki moto aosala na hotel fo azala intelligent, akipa makambo ya bato te. Nde na biso nakipe so makambo ya madame ya boss, omona boss oyo aye aolongolanga mosala. Wana ezala mwasi na ngai na yo, otika ye moto motu. Boss, yo okipaki te, yo olobaki motu nyonso soki aye hotel a nakipe te. Boss, bakoti awa, boss, bakoti banda 10 heures. Bo babima ya nini? 14h30. Mama, mama, opekisa te. Et puis mwasi no bacri na chambre kuna, nayebi te so prisonnier wana. No, no, vas-y, vas-y, oh my God, God, God. Gode, moto aloba gode nga moto olakise gode wana te, omoni eza na anglais. Moto olakise kasi agangi yango a makambo na ngai yako mosala kuna moto motutu. Heure moko mwasi no, boss, akimi, abeti na porte, bum bum bum, bafungola. Garçon wana ayebisi, ayebisi ye: "Chérie, vas-y, tente ta chance." La deuxième reprise, mwasi na komede akobima, alataki da jupe moko boye, alongoli jupe, abwaki yango, asotele moto wana, ayambi moto wana bizi su a mwa. Makambo nyonso tosalaka na yango na yango ata na moto motutu nadi ebona bino bakongolais bozala serie te. Boss, babloke chambre. Batia nzembo mpo garçon wana moyibi azali na nzembo boye na telefone, oyimba ayimba kama seda chuku. Wana nzembo na biso, azali wana nzembo na biso. Yo moto olakisa echuku. Nzembo na biso. Esali makambo lelo awa. Bayemba akama. Akadeshenda chuku chuku chuku. Boss, bato nyonso batelemi. Non, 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 non. Mwasi na ngai na hotele kaka. Nalingai napekise yo nde olobi na ngai ke vie privé ya bato. Mwasi no abimi a, boss, abimi a, bamemi na mokongo, abi akotema te mpona garçon wana prisonnier epingle makolo. Biso tosalaka yango deja na ye boko. Bosalaka bongo na ye? Na mokongo. Bon, sikoyo ndenge ndenge naloba, omoi ndeni prochainement nalandela nanga makambo ya bato. Olandelaka, ofilimaka, okokanga bafoto. Moto akoti na hotel, okangeli ye foto, okangi ye foto. Garçon nakangi foto mbala moko na poste. Otindelinga mpe. Zela. Okewa. Zela. Omikanga. Te. Omitindelaka te. Très bien, boss. Nde olobi nakoma nanga koposte bavideo nyonso te. Tala sikoyo na telefone no film oyo bokotani ne dimanche na hotel, na poste mpe video na bino na filme.